temps na balabala tout ça ya minene ortozana ba pasteur ya minene minene même atayo bi pasteur Timothée za pasteur minene habite soki banda janvier 10 décembre tozo koma de 2018 dans 2 jours 3 jours awa est-ce que ça lit déjà ta campagne ya balabala pasteur Timothée total el kabandimi ya ya bana na bino poto na bana na bino bozamoro ya église de abo ganyal ba am na Congo to mona ko passer na Congo makasi koleka non na buzo ba ko na buzo bimi mingi ne na ba congolais to se bate boye ya yesu rosal maka particulièrement ka na Congo et le connait ce banda quelque part vous savez que Congo za riche na le baka riche na domaine nso mais Congo ka eloko ezangi bolingo na Congo to mona ko passer na Congo makasi koleka non na buzo ba ko na buzo bimi mingi ne na ba congolais to se bate boye ya yesu rosal maka particulièrement ka na Congo. Et le connaît ce banda quelque part. Vous savez que Congo est riche. Mal baka riche na domaine nso. Mais Congo ka eloko ezangi bolingo. Na Congo to mona ko passer na Congo makasi koleka. Non na buzo ba ko na buzo bimi mingi ne na ba congolais. To se bate boye ya yesu rosal maka particulièrement ka na Congo. Et le connaît ce banda quelque part. Vous savez que Congo est riche. Mal baka riche na domaine nso. Mais Congo ka eloko ezangi bolingo. Mwana moto te poa kosangai abangwani pete poa wangata nzambe ya luna zanye luna zanye luna zanye davi nzamba ayebana kitoko kuma mukondima atako baba kola kima futa na musakoli lelo ya yobolingo ebakeli le nazaria Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur, Trichard fidèle. Téléspectateurs, vous tous qui êtes branchés, scoutés, placés sur nazareantv.com, parce que bilingue, les Nazaréens, à la Kabouende, Toyps Rabino, la princesse de l'éternel, la servante de Dieu, la présidente du Parlement céleste, députée, quoi, na émission, na bino table sainte, oui, 5 Sarabassal, Nanzambe, oui, Yambarabassal, Nanzambe, mais, n'a pas si j'ai mon coin important, tous en la fin de l'année, toujours ça a bilan, bilan. Je pense que Bolanda qui va passer au défilé, bah, ça a toujours caca bilan, il y a année 2017 parce que tu commis na souka. Aujourd'hui, la princesse de l'éternel a quitté na Massina, ouais, na Massina, pour nana rendre visite. Après, ça fait un peu bail, hein, na mon pasteur, le pasteur Timothée. Pasteur Timothée, Moutaba songe, Moutaba esprit, ou interpréter à bas songe, ceux qui songent dans les ans, ils ont cocaté au limbola, dans la bengue avec Joseph. Donc, ils ont une interprétation. Pour y avoir un an à côté, il y a ministère dans l'Égypte. C'est ça, c'est un peu une manière de se réjouir dans le Seigneur. Mais le temps pour moi de retourner un peu à la régie avant de saluer déjà mon invité parce que je suis ici chez lui dans sa résidence. Retournons un peu à la régie, prendre un élément si possible et on se retrouve tout juste après. Merci beaucoup. Thank you.
merci. Nous sommes bel et bien de retour sur ce plateau de Nazaréen TV avec mon invité du jour, pasteur Timothée Mutabandoto. Maître Canal Bamer, Vena Batounion, Soto Bazolanda Biso, partout, Bisoko Ozali, surtout en France, parce que ma peine de Yango. Na bato ya France, ikona korgumente, ikona panda sana. La princesse de l'Éternel est toujours na Angola, Nzambe, Tozali, toujours. Lelo tozo sala toujours bilan. Ya makambo ya 2017, ndengeni leki na l'église, ndengeni leki na corps du Christ, ndengeni. Pasteur Moï et pasteur Timothée plutôt, excusez. Bonjour pasteur. Oui, bonjour maman. Bonne santé. Mon santé ça bien. Nous avons et puis depuis de quoi nous avons tout ça bien en forme vraiment en Jésus. Bah Micole Belé hein, tu vas dire sur nous lelo. Oui Micole Belé, mais nous avons lelo bon c'est le biso tous à la ensemble. Nous avons de quoi nous biso parlant d'abiso tous à lelo ensemble malgré Micole Belé tous en assuré. Donc présence d'abiso Zali pour nous coïdifier peuple ensemble. Tous à sommes aussi quand nous avons tout ça pembe nabino. Et vous avez ma bonne dans ma prière et vous allez ensemble, c'est ça. Merci beaucoup, pasteur Timothée. Vous allez déjà dans ma moment de fête. Vous allez comme demi dans le 18 dans quelques jours. Lorsque vous avez la caméra, vous avez un peu de bande de couilles. Vous avez excusé la Nzela et la Nzambe. Est-ce que vous avez un meilleur vœu, Ezali? Surtout, un meilleur vœu, papa Timothée. Vraiment, vous avez un meilleur vœu. Na batunyo so bazolanda biso même ba o bazape na po sorbe na biso maintenant bazu occasion anate nzamba ko sunga yo e bande ko pe ba benga ka biso lokola ba mama Petroni na France musa na nzambe musa ko munene na pesio mbote na komo na Yesu oya Israel abundela yo abatela yo pe na musa nzambe makaso zo sala nzamba continue ko batela yo na pesi susu mbote na bande ko lokola na États-Unis et pa ya pasteur Joseph Basosila na libota mobimba ma Bernadette na pesi mbote na komo na Yesu na pesi susu mbote na bande ko bozali ebele mais moi na ko kakotanga nyoso ezalite parce que to komina suka mbula il faut ko lobata mwa li loba ezangate donc na pesi mbote na mama Bernadette aux États-Unis ata kuma mikolo to kutanite na téléphone mais nous sommes ensemble ya bonde la pona bino ya prier pona bino ke nzamba Israël apa mola bino alors na pesi su mbote na lodamana Allemagne nzambe apa mola yo vraiment apa mola yo na papa matata Jean nzamba apa mola bino na France sous maman Bijou na pesi mbote na komo na Yesu maman Rose papa Jean-Pierre na pesi mbote tsuna lumina tanga na kokate mais moi muke na pesi yangwana nzamba pamula bino bande konyoso to pesi mbote bolanda biso nzamba pamula bino na mbula kitoko merci nzamba pamula bino a pamula pe meilleur vie nanga na maman Timothée donc moi si pasteur Timothée o tozana awawa nzambe a pamula e ma papa o pesi maman meilleur vie hein. Non, c'est ça qui est le bas pour la pêche. Parce que ceux qui ont le bibongo, ils ont le maman. Ils ont le maman Tantine Tsanga, mère double mbote belé. Si vous allez, nous avons pas mbola yo. Parce qu'il y a une double portion. Ministère, il y a Élysée, en 2018, aux Okota. Et tous les côtés, on a double portion. C'est que Batounion, il y a Mama Pamboli. Mama Bolanda Biso, Nzama Pamboli, il y a Pamboli, il y a Mapasa. Bobota Bamapasa, il y a Zangobota, il y a Onction. Grâce à Nzama Zalikona Bino, au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus, il y a capacité à Timothée Lobby, donc, a commis père double. Donc, à la fin de l'année, il y a quelques jours, il y a tous les côtés, en 2018, Nzambe, il y a mort à Pessi, Isaac na Ismaël. En tout cas, donc, comme la banque est en train de me faire, ma passe. Donc, ma passe, c'est le véritable ma passe. Ils ont ma passe, garçon, fille, topé, ma pli passe, mon colonne, ils ont été, Donc, ma passe, mon copain est identique dans ma cocana, dans l'ingé à Osakanate, en Guana, Oxuana, Azokabakaba, Mikolo. Ya, ma passe, père double. Merci beaucoup. Donc, il est normal et pas à pasteur Timothée. Parce que Timothée, lorsque tu as l'année depuis janvier, tu as commis à mois de décembre, dans quelques jours, moins. Deux, trois jours, tu as mon année à Sika, au Koulazo Kotsepso. Est-ce que c'est important à Bana Nzambe, Batsala? Oui, il faut Batsala bilan parce que même dans la société, nous sommes dans Mokili, Moutou a travaillé dans la société Naye.
toi as une société na toi as une mimbongo na yasala ka lokwa ba commerce as une boutique na yasala mwamesa na toi iloko mwa sala ka il faut atala malamu ke musane kenda ki liboso to kenda kite ndenge moko batu wana bazo vanda bazo beta mwa ba kalikili ya kubakisa mwa eloko likolo ya oya salaki bongo pona ni biso te pona santé na biso pona ni biso te pona ba ministère pona ni biso te pona etambo na biso pona ni te na mbula o eleki eza batu musu ba belaki azwaki mwa kokoso azwaki mwa likambo me likambo ango azwaki nzamba bateleka kazana pema alors po makambo ane ya lisute fasa la pema bilan ya koyeba na mbula o nazokota na osala nini esika na koyaki na luka ko telema esika na telema kina meka kobongisa pona kende suli boso c'est ça bilan il faut mutu nyoso azosa mbisika zali spirituellement, physiquement, moralement. Merci beaucoup, pasteur Timothée. Nous l'ingé bleu bolobana. Parce que ça, normalement, l'importance il y a bilan t'es pas bon en Zambie, pasteur Timothée. Parce que bino bolobana, biso que vin abiso et simba min en Zambie. Il y a un simbi bon moyen abiso. Il y a mon gazou sarra bilan. Il y a mon gantam c'est plus bolobaka. Nion se comme la abiso esali Zambie. Donc attends tout ça les bilan. Toi, par exemple, en 2018, nion se comme la abiso sarra Zambie. Nous t'as sali l'abiso bilan, pasteur Timothée. Dieu créa l'homme à son image, il créa l'homme à l'image de Dieu. Nzambe basale la kelo kote meya salaka. Sabi tant nzambe sa salio apeso ba capacité ya ko créer ya ko bongisa yo moko. Donc so tikeli nzambe musala c'est que esika obilo lobike mi batela nzamba batela o komina nte. Donc il faut yo moko banda ko sala o banda ko bongisa nzamba bakisila yo. So kote un pas nzamba obakselo. Deuxième pas. Mais ceux qui ont noté un thé, moi, je suis un thé, je suis un thé. Donc, maintenant, on a un thé, on a un deuxième. C'est ça, mais ça n'a pas eu de thé. Merci beaucoup, pasteur Timothée. Tu as directement un bilan, tu as un thé, pasteur Timothée. Tu as un bilan, tu as un thé. Il y a une vie, mais il y a un thé, tu as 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 un thé. Nzambe azalaki na ngai pe azalaki na biso parce que soki nzambe azalaki na ngate pe azalaki na biso te mais tosimi mikote tosimi mikopa na ngolu na grâce ça veut dire que ezana batu mususu bakufi na katambula oyo ezana batu mususu babungisi biloko moko ya valeur to batu moko ya valeur na mbula oyo mais soki nzambe atobungisaki santé obelaki ozwaki problème mais nzambe bateli oyo yebaki nzambe azalaki ngamu na yo lokwa nzambe azalaki ngamu na yo to sala bilan na biso ezali ke église etambole malamu mais malgré mikakata nizanga rate lokola bato donc toujours ki ba mikakata no toujours ki bitumba menza malongi sibiso donc tant to komi lelo to zolo babo to tikana mukolomoko to kamata mbulango c'est que eliko ba kenzamba bundi asal musa makasi et pourtant photo yebake bitumba makasi nzamba bundaka mais ya muke nzamba tikela kabiso ya munene nzamba bundi ya muntu zali boye donc bilan ezali na mbula oyo tozo banda musa na nzambe esiko zande kunangai osaki mwa bakoko somwa berere na mbula oyo kosala ba jete donc kota lokola soda oyo azo bongisa manduki na epo abunda bitumba malamu donc mbula oyo za mbula malamu epana biso na kopesa yo verset biblique nango oyo zo fongolela biso mbula otozo kende ke nzambe azana biso longo okotanga mukanda ya Jean chapitre 10 verset 1er na 9 bilobi Jésus-Christ il est la porte des brebis aza ekuke porte nde siko tozo kota poto beta porte pe na kotalisa yo porte ba beta kango lernini c'est ça na sopina nuana. Merci beaucoup pasteur Timothée déjà na ba révélation donc mutabando to sokindo to nozo ko kwa interpréter ngote nzamba tsana ye batu msusu ba don hein bisika ba roi ba ko kate ba bengi ba banganga na bango ba ko kite en tout cas na zana ba témoignage ya pasteur Timothée ko tando to koyate l'homme des songes l'homme de l'interprétation des songes pasteur Timothée to na na makambo ta l'église parce que za moko ba pasteur oyo bazana ville province ya Kinshasa lorsque zo ta la église de réveil à Congo, place Yozali. Bilan ni okoki osala, pasteur Timothée, tant qu'un homme de Dieu. Bilan Ezali, église Ezali n'attend de la fin. Église n'a qu'au présenter le lot, Moutazo Landabi, soyez bak aza mwasi. Aza mwasi oazo zela mobali. Mobali alibala, il faut azana minda nena maboko. Pour azela mobali. Ce que église, kaka ya Congo tena libanda, tout ça n'a problème moko, tout ça n'a tangu ya souka. Na tangu ya suka, eglise zo bundisama. Eko koti sa makamwe kule misakondi mabatu.
mais bilobi celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Église azan ba problème naye azan ba difficulté naye mais aza église que ce soit les conditions attirent à l'église. Église ce n'est pas mot ya païenne, c'est un mot chrétien pe mot sacré. Donc mutunyo so oyayibi ke église naye sike zali oyo nzambe a benga réellement il faut à considérer ngo un à soutien prière. Deuxièmement, il faut aller wana pour aider yango na ba makoki o ekoki kozanga po église kende liboso. Tant Satan a komona ba faiblesse, a koki koya ko côté la bino na banzele belé pa bebi sabino ministère. Mais ceux qui église a zozo pe makoki ya ko kende pe liboso ko sala pe likambo na kanza esika bozabo ko kende liboso pe nzambe a opambola bino. Yango na koyibisa bande ko bazolanda biso église na biso na Congo. Ezana ba difficulté au kabwana mitema. Ba problème spirituel bolingo esili tango mona makambo yo bolembate boyiba keto komi na tango ya suka obilobike Yesu abi tango ekokoma na tango ya suka yo za tant difficile et que la Bible déclare et na tant difficile biso ba tutozali tozo vivre ngo passe Yesu akomi pembeni biso nde il faut to yeba ke na tant tozali za tant difficile to simba parole to simba prière aussi ma foi, tout le monde la négligence, tout le monde la déception à mitema, tout considérer par ma cambo, tout le monde la témoin, tout considérer que la Bible, tant que mon cambo considérant comme la prophétie, et tout s'accomplit. C'est alors nzamba pambola yo. Soko zo komona makambo lokola neti nzamba azana kat église te. Non Dieu là. Dieu a dit que na mikoleko ya vous verrez beaucoup de prophètes na komona ngai. Bako bima bako ya bako sakula bako loba. Mais bana na nzambe bolanda te nyoso, ne botala ba fuwi o nzete ko pesa. Bilobi nzete na nzete e ko pesa mbuma nango. Mais mbuma nini nzete zo pesa? Ese mbuma nyoso baliaka. Bumane so baliaka te, pe nzete ne so te bota mbuma. So mune so bota mbuma te, yeba nzete nini. Na lobe nzete loko la minister, na lobe nzete loko l'église, na lobe nzete loko la mutu. So mune mutu anzo pesa bafouye a mabe, selon Galates chapitre 5 verset 17. Bilobi bafouye anzo te monani. Kindumba bondoki, mouyi bilokuta, kindoki, kulangwa masanga. So mune mutu anzo bafouye wana. Longola ina bafouye anzambe. Kozwe lokola mutu na nzambe te, mais soko moni ba fou d'esprit yali, lokola amour, joie, tempérance, douceur, maîtrise, maîtrise de soi. Considérez yango, parce que c'est la main de Dieu. Voilà que eloko na koyebisa église à Congo, toza na bolingo, toza bomoko, bato mwa ndamba batika na bonzambe, basi manzambe na bonga makasi, tokende liboso. Merci pasteur Timothée na okio koloba makamo et bendinga makasi olobi batu balembate mais totali na 2017 au banda janvier mitema batu ezoki na bilan toujours to sali to monique batu mit baba misu babungi sikondima na katika ya 2017 bilan ezali ya SM oebotami église de Jésus-Christ à la maison batu baboti église ya Yesu masia na banda kwazo ki sou église te na katika ya 2017 batu bakufi basala nzambe bakufi pe baliwa moko don brisque au moins kaka pa mosa na nzambe bakufi kaka na 2017 oyoyo batu bat sambwisi ba pasteur na ndenge ya osakana te pe ba pasteur ba moko ba mi sambwisi nyonso o ezokisi mite mabala na nzambe bakomi kokende kokanza ke nzamba zesu na eglise te toluka ye na bandako pasteur Timothée na nyonso wana selon bilan atako obombi oboyi koloba na nyonso o eleki totanga ya mike mike te me ya minene o biso tomoni na kati ya 2017 na o etali makambo ya beglise okoki koloba nini. Mama Tiffany na kolobelo ko mokolobi ke bat balembi ya solo bat balembi bazoki na mitema bazoki mekozoka facilité ezo ya lisu ya makasi koleka etika bo papa Timothée oui na lobi yango ce n'est pas moi qui dessus c'est la Bible déclare celui qui persévérera tant Bible zo loba persévérera ça veut dire celui qui persévérera jusqu'à la fin donc muta ko yikampiko mpiko linko banini et linko ba ki boko zoa makambu. Makambo kuto moni wana yango te. Kuto mwana 2017 mkia. Eza kute loko te, eza nde bandeli. Parce que la Bible, c'est une prophétie exacte. Tant que tozo mwana makambo, to considere makambo Bible zolo ba. To kumisanza mbe to sepela. Nako pesa oye loko mwa mama. Oyebi natango tozali, biso bato tozana nzambe, to bana na nzambe, ifo to sepela. Pourquoi? Tant que tozo mwana bongo to sepela kake nkola zo ya penza. Tout le bagaté et nan a lembi. N'attends pas mon abonné, c'est plabi. Oh Seigneur, merci. Parce que ce que tu as dû, et y'a koko qui sama. Mon pasteur a l'ongli bilamba. A tien a wacha, a tien a banini. Oui, oui. Pourquoi?
Pourquoi? Parce que nako konté nangam na bisoté. Bible lobi ba oya nzambe ba oye bana. Nzete na nzete ba oye ba na mbuma nango. So tango zo mona bongo yeba ke mbuma nde yango ne pesite. Wana za ba fou yango e bimisi. Ne o compare ke malgré tout mona ke boya tani nzambe te. OK? Mais ceux qui ont monié bongo yo bien ba pasteur tout le monde. Non. Yesu petango yaki ba lobela ki ba oya zali mwana ya Benzebul. Oyo balobi ba msuba lobi mwana Marie. Ba msuba bia mwana Joseph. Msuba bia mwana Mosala mabaya. Msuba bia le de prophète azong na bomoi. Ba mimai mwana Benzebul demon ya miracle. Mais tant ba landa ki misala Jésus. Bi lobi ke le même le Jean même atana liwa Yesu batwa bon limitema. Na mona capitaine ba soda. Oyo azo permettre ba tout ba Yesu likonga na mopandi. Alobi ke azamu na nzambe te mais bible lobi ke likonga ya tubaki na mopanzi ekotaki pe mai na makile bimaki tango bimi soda moko azaki na seli swa kotoboka ekufa na guerre ba tubaka likonga mais tango litanga wana ekoyaki lisu ya moto wana ezongaki na bomoi mais Yesu esia azongisi mulimu epa ya papa e tango ezong na bomoi moto wana ndimaki maintenant ke Jesus azan nzambe. Capitaine Abasoda bi solo o yazali mwana ya Nzambe. Sabi ke eloko ya Nzambe kobanda ko finga one bandite metala suka nango. Na suka nde pe sa vie. Me batwana yo moni suka nae. Kompani mbalamo ke na suka na ya suki wana sa vie mwana Satana. Me mai lokola mwana libebi, mwana libunga aza ya Nzambe te po fuina ici monani. Galates chapitre 5 verset 17 à 22 okomona ba fruit d'esprit Bible ezotangela biso. Donc bana na nzambe bale mbate po waneze bandeli to mona batu msuba otamba bulumbu na bible na maboko eliko bate ke tanga sana bible na maboko ya za pasteur so koti na ndako nganga okuta pe bible zali mais mabatanga kangona sans verse bazola ksayo ke partout Dieu est là la parole de Dieu est là mais ba otanga ona sans verse donc to landa wana te metodi ba ke c'est une commencement makama makase zoya mais pasteur Timothée nini salie botisa makambo union surtout penda tozo mona bulu yekezo ya makasi mingi vraiment na makambo etali ba etali église surtout église ya réveil ya Congo vraiment ba pasteur congolais nini toto ezo sala ke mabe yango se multiplie ka ata ba lobi temps de la fin ya on temps de la fin yo la ki ka Congo bible on ba komela ka ba congolais ke ba onde mba osala ke boye ya Yesu yamba ata ba église msusu ba ekolo msusu ba osala me ya Congo na éviter kolala kolamka scandale kolala kolamka scandale to koma 19h te scandale mitema pende pasuki ya bala nzambe na kata 2017 o bilan to sali to monike ba tu penza ba bongo li mitema mingi te ndenge to monaki na ba tanku na ya ba époque to zaki même bala mike to monaki ke ba campagne ba se bandeki ko salema ya ko gagner ba am mais totali bilan ya mbula o to moni na biso te bilan moko ke o soit na télévision ba l'exception ke campagne moko boye ya ko gagner ba am e ko salema campagne d'évangélisation na balabala tout ça ya minene or tozana ba pasteur minene minene même ata yo pasteur Timothée za pasteur minene na bité soki banda janvier 10 décembre tozo koma de 2018 dans 2 jours 3 jours awa est-ce que ça lit déjà ta campagne ya balabala pasteur Timothée total el ka bandimi ya bana na bino poto na bana na bino bozamo de l'église o de abo gagner ba am. Vraiment, otuni mutuna moza kitoko mwa chifani na ozongi singe sika na bandaki. Na lubaki ne bandeli ke eglize zui ba difikilite. Omuni basa na nzambe ya solo so tangi na Bible okumuna ba elina kata dezer. Aoni yoka mamuto memile maya zate. Yuka nisi ezali na pamba nzamba kamata korubo. Net na misomu na ute kopesa temwanaja ya ba mister oyo ebimaka na banzuta ba na ba delivrance. Alors nzambe aozo akorbo aoti neleli et pourtant ba meme bazali ba roi bazali ba na nzambe bazali ba partenaire évangile ya évangile bazali mais nzamba zui korbo korbo wana aina lipa moto na maya meme alandi eliti na deza ke pesaye qui signifie que basala nzambe mingi bazana nzambe me bazana désert mais muto longle na désert za nzamba lukata korbo osoto ken évangile to kuta korbo za païen to kuta korbo za ndoki to kuta korbo siko bozotika évangile ba korbo ba soutenir on e pourtant ba même bazali tous en besoin tout ça ba campagne mais tous en soutien te
ozota la boye yomo ko bunda na makasi mais ici maté parce que yoba peso ka ministère ba peso parole ba peso puissance mais c'est ngamuta ko ya po aider en wazate d'une manière générale hein tolo bakadi d'une manière générale bilan ya église to moni mbula o te to moni ka ba témoignage na église ko katamboli ngume bimi nani abimi to moni penda te que campagne ba campagne ba campagne yango to zolo ba bilan ngo tolo bakapo pour les a négatif na église non bilan eza négatif te na ba mususu pe na kolo ba ke eza négatif te mais ezali ba problème o tozo ke non sur le temps de la fin ba tu ya nzambe ba obima difficile et comme na temps o nzamba long la génération ya likolo a obima sa génération assez alors na temps wana minute so tal même na kisasa o mona ke Teresa vite tant le but de la campagne c'est que Teresa vite muta o kota oui bitumbeza na se na se makamuza na se na se ça veut dire que nzamba tiki Teresa vide so nzamba olinga sala sélection alors sélection nzamba olinga sala olinga bimisa batu naye oya bongisi alors to comme na tango siko batu ango bazana ba désert ndena pesi message à Eli donc tu ne fais pas zali Congo azana difficulté ya évangile té ana difficulté à parole mais à difficulté à mort bolingo sili parce que zatango le temps de la fin. Autouni question mon koyebi singo bi ke non na tango to zali crise ezali na kata ya Congo. Makambo ezali makambo yutu api. Ka Bible mtolubia nti. Bible ndelo kel biswang. Donc Bible ngoya ke pona ba congolais, pona ba mindele kuna to mona ba pasteur blanc bazaba on kimia. Bisoka ah soka likambo boye biso ke Yesu alingaya, Yesu alinga zonga. Me ba mindele kuna bazana makambo ezo yo kana tendenge ya biso, même ata ba pays ba chinois. Yesu kozongi la bangote. Donc kozongi la ka ko ye anwa Yesu bandika na Congo. Même na Congo te parce que so to bika na Congo, to mona ko passer na Congo makasi koleka. Na ma buzo bako na buzo bimi mingi ne na ba congolais to se bate boye ya Yesu rosal maka particulièrement ka na Congo et le connait ce banda quelque part vous savez que Congo za riche maloba ka riche na domaine nso mais Congo ka eloko ezangi bolingo na makamnyo so na recherche okuta za riche na bata maila za riche na ba yembo okuta za riche na ba prédicateur za riche donc za riche na ba recherche mutuno na ne bimite yango moko donc za riche na makamnyo so mais eloko Congo la za nyaka eza bolingo même na ba mboka to zali ne to bato ba landa biso tala bana ba mboka bazali bango na bomba kongole ba yo kanate songi songi pai makamwe pai likama mususu obeta karame ya ndeko na plisa moto. Donc, si so Monique Bongo comprend que na Congo, tout le monde va passer na Congo, ma casse coléka. Non, ma buzo bako na buzo bimi mingi ne na ba congolais. Tous ces bateaux boyer aye sur Rosal, mais particulièrement quand na Congo. Et là, quand on se banda quelque part, vous savez que Congo est riche. Malba ka riche na domaine nyonso. Mais Congo ka eloko ezangi bolingo. Olobi mabe ya Congo ya Congo tope mabe ya ezo sale manamboka na biso ezo bima mbangu parce que peuple congolais na mutema mabe na ye yemoko azo ko bimisali ka mwande ko na ye dans zo pelise lango moto aboyi ke pela na mbabola. Oui. Yemoko pena simbe lango mu popula zo popula pour ke mabe wana eyebana. En tout cas merci beaucoup pasteur Timothée tozo ko ba toujours na makambo o Italie Italie bilan ya église. Toki olobi makambo ya génération tozo ko ngo e pa na okate na kamwende na okango so e pa na yo génération ya sikezo ya ezo ya ezo ya tozo ya ki on a 2017 et ye te sait que bilan ya génération n'est négatif. Te eza négatif te parce que eloko lobeli eza momoko eza charnel te eza spirituel utana bane eleki na ba prière na ba retraite nzamba bane ko lobango batu mingi eza bazana ba moko libana bazolanda biso peut-être azaki na isika mo pe a prière azo yango ke nzamba lobaki na kotomo la génération asika elingi ko lobate ke génération oya kala bazama be te bazama bete ça dit que ezana babisika musu batu bakumi kolemba asali pe musala mingi ata na kata ba équipe to mona ka joueur na kata terrain a beti papa e komi deuxième mita babite aza bon joueur asali musala na ye mais souffle ne pe komi kokende kokata na to sala nini bakoluka joueur wa beta rappel okola ye batia po a continuer match ici là alors so botique sur le terrain on sala bagaf donc c'est ça et le konzamba lingi ko sala. Pasteur Timothée, le loyer linga la sagesse à une voix l'icolo, hein?
domaine on zama pesanga soko lina masese mingi na lobe ya mingi masese mais soki otuninga ngote na okomate lokolo komi na binisi ça a beaucoup marqué pasteur Timothée tozo kende sûrement lentement na suka ya mission na biso au betla biso solo ya porte o esengeli to kota esa porte à 2018 papa Timothée là total ba bilan na biso tolobi OK o ya zui azui o ya zui te azui te maintenant tozo kota mbula ya sika pasteur Timothée bana nzambe bakota ka ndenge nini bon bana nzambe bakota ka bikota kota te parce que mingi pe bakota ki l'an 2017 tozali me babimi yango te emeli bango elingi ko bata na le baki ke Jésus-Christ na Jean chapitre 10 verset 9 Yesu alobi, je suis la porte. Ça veut dire Yesu est mon porte na zo beza mutu, mutu ango za Yesu. Ça veut dire ne konanga olingi okota. Mais na l'an 2000 ozo kota l'an 2018, tia Yesu za la porte na yo. Et puis porte na Jean Matthieu chapitre 7 verset 7 bilobi beta bakofongola yo senga okozwa luka okomona. Mais batu mingi nde baye bakate ndenge nini okoyi kobeta porte bafongolela yo pe na tango nini porte babeta yango kaka esika porte ezali ekoyi kozala na butu to okoyi kozala pe na moyi mais mutu akofongolela yo porte fa yeba yo ezali ke eske ozokota l'an 2018 Yesu ayebi yo bien soki ayebi yo bien afongolela yo porte porte zaka ka porte zo kanzate po koti l'an 2018 et sili toza na porte à santé il faut yeso fongole le porte na santé na yo eza ba tu musu bozu ba difficulté na ba santé na bino diable azo bunisa chata maladi na nzoto ba ndoko belo koma inapt musalo kenda ko kende soute bano boko la ko boko la bangote il faut senga yesu a fongole le porte à santé il faut senga yesu a fongole le porte moko ezali porte ya gloire comme on appelle gloire na ye osala ka musala Musanwe bundisa maki. Panda musanwe bundisa maki pasi Yesu azaki porte te. Bande okibabande kokota na ndaku na yo baikuti ya muzanga porte. Melo na zo senga kezoa Yesu tiaye porte. Tango bako ya bakuta porte moko uifunga makate. Foti na yo pasi otiaka papa na yo, koko na yo, yaya na yo loko la porte. Parce que soba bingo bia papa na ngazali, ya na ngazali, noko na ngazali. Mama na ngazali, ndeko na ngazali. Biyo lubi oya kote like la muta okufa. Oya kote la mai mai kochola. Akola le anzete nzete kokuya parce que otiki mutu moko za porte moko oyo akoyiko lala akoyiko kufa yona sengi yo lelo cha Yesu loko la porte na yo na mbula oyo ozana santé a bien ozana ba faire a bien ozana progrès ozana succès spirituellement moralement physiquement nzamba ko pambola yo voilà. Merci, nous sommes arrivés à la fin de cette émission par rapport à bilan et puis par rapport à porte, il y a entrée, il y a 2018. Merci beaucoup, pasteur Timothée, na l'obanayo, oyo pesinabite. Qu'est-ce que tu peux dire aux enfants de Dieu, l'obanayo, oyo koki ko rassiré, pe koko kitisa, pe koki ko bandé, oyo yesu masi azo tia katinayo pour que bananza mbiba pambola. Mais puis, numéro, il y a téléphone, na l'obanayo, oyo soki, o l'obanayo kite, o moni koko kolbe, bananza mbiba pour l'année 2018, oyo zel bousson abisson. Merci. Ezali boye omoni ozwa ki problème nande kona yo bongisa parce que Yesu azoya kotika la tole bakeno ozo s'en foutait omoni ke ozalaki akolemba pona mnde komoka tuti sa kyo libaku okoka suko sambela te banda boswana ka banda bo disitaka bando monaka na gafe na koyebisa yo azanza mbete azaki mutu mais c'est confié à Jésus on a eu sur sa porte na kata mutema na yo na juste porte à fortification na pesio nzamba fortifier foi na yo et si ko kuya ki obuka na ki olemba ki na le sambo ko kubonde la te nzamba za la porte na yo atel misayo na ba opportunité a malamu ozo atanya ko sambela voilà et loko na nga na kabelo Yesu loko la seigneur loko la sauveur loko la roi loko la sacrificateur loko la maître a dirigé na mbula siko zokota. Lilobananga na opesa bino lokola numéro a téléphone na bato bakoyi kozana besoin ba soutien de prière, a kozana besoin conseil, a kozana besoin mutuna kotuna pona vinaye. Interprétation des songes à délivrance. Nyonso kozana ngolo kwa difficulté, je suis un homme spirituel nzamba tie na koyi kosunga yo na numéro oyo 00243 89 99 27 616.
00243 89 99 27 616. Wana za numéro osoko benginga okozwangai na toute l'heure oyolingi soko lingi na WhatsApp soko lingi pe na appel normal okubenganga okozwanga pe na kosunga yo na makamo etali conseil nzambe apambola bino. Merci. On a 2018 au lobaka kake tala malamu mona bula mwa Yesu. Hein? Tala malamu mona bula mwa Yesu. So tala malamu mona bula mwa Yesu. Tala malamu mona bula mwa Yesu. Tala malamu na pembe no mona bula mwa Yesu. Tala malamu pembe na mobile no o mona bula. So na tali ta mama tantine bien. Na mona penda bula mwa Yesu. Deji mo donc ya osaka na te tala malamu mona bula mwa Yesu. Donc luka o musika te zwa ka za ka kimia. Se concentrer. Tala malamu o mona bula mwa Yesu. Donc côté 2018 muta pembe no ifika ma sœur. Tala malamu o mona bula mwa Yesu. Yesu mon frère. Tala malamu o mona bula mu ya Yesu. Alain kaka la tala malamu o komona bula mu ya Yesu masia na pesi bino so ba mama Mariam mbote ponga bonde ana o tala malamu na o mona bula mwa Yesu. Eze belle na le Nazaréen. Nzamba pambola biso cha. Aza mwana moto te o akosangai. Abongwa ni pete bo awangata Nzambe ya luna zanye luna zanye luna zanye David no zamba